Oh, Totumba ye, totumba o, totumba ye, totumba o, totumba ye. Totumba, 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 totumba mbeka katina loyembo. Yemba, yemba, yemba tokoyembela. Nzambe akolinga nasalela ye na nzoto na motema mobimba. Motumbi mbeka kati na basantu biso banso toyembela ye tobinela ye ye. Hey, Yemba tokoyembela nkolo yemba, yemba, yemba tokoyembela. Nzambe akolinga nasalela ye na nzoto na motema mobimba. Motumbi mbeka kati na basantu biso banso toyembela ye tobinela ye ye. Hey, Ballon nini olukela mari ba problème. Pardon. Nga bana mama bino baye na koloba na ngai lisusu te. Bopotana. Bosala nini? Est-ce que vous comprenez ça, c'est un te Comprenaka ça. Marie osiloloka pour rien na bino beauté obendi lelo. Kotisa Marie. Marie lelo ana rendez-vous na ye. Marie. Oh. Moi c'est moi rendez-vous na tonton Embongo. Oyo nyonso ballon moto oluki yango olukelaka mari ba problème sala tokende toza gene na retard. Eh, mado omona Claudine, pardon, nga te ballon ballon. Esili. Osekaka moninga ya mope bongo eza bien te. Nga na obima. Ok, pa Jean-Paul Mwalaba. Ekoki. Nga na obima. Jean-Paul Mwalaba atindeli nga bakoli mo bifo nake kozwa. Sikoyo tosola nao, hein? Chaque jour na bino ba étudiantes, bino bato boyelaka kotanga. Na biso bato toyelaka kotanga te. Bino bozala na eloko te, biso kaka nde tozala na mbongo. Sikoyo lelo provision esili, boyebisa ngai combien? 1000, 2000, 3, 4, 5, 6500 nde tolie nini? Bobisa nga kasi 6500 francs nde mobimba na ngai nde tolie nini? Poso nalongoli na 1500 francs naokende agence mpo nayebi Jean-Paul Mwalaba biloko atindaki kuna oyo esungaka na transport 5000 francs. Bobandi na fufu to bobandi na nini? Ba étudiant bobimisa mbongo tolia. Chéri, oyo osala mabe yo jour luka ya bimisa mbongo, il faut kana mokili beyoka ke no chéri babimisa mbongo enga na bimisa naloba eloko. Obimisa la provision eza siko, provision eza te. Todebweka na wana soki tosala yango wana. Nga na osala nga na mwa mwasi nde na osala. Pardon, obandaka boye ti poko kaka kekekekeke na nzela na papa. Omoni ndenge nayebisiki yo nyonso oyo, bafleur oyo nyonso eza na machine, eza na ndako machine ya courant edire mpona koya kokata pelouse oyo. Oza komona yawo très bien sapin oyo, oza komona ndenge ezali zidire na se wana kobanda kotya yango fume. Mpo ejunga mais esimbaka, il faut nia ngulu ezala. Ah, bon, fume c'est bien. Junga nke. Wana eza mosala na yo. Oyebisaki ngai ozalaki mpe agronome. Nazalaka agronome na agronomie na trop. Yo moko oyebi ndenge nini okoki kosala makambo wana. Eza makambo na nga te, yo moko oyebi. Moto oyo azalaki awa, nabenganaki ye kaka mpona kosenja ya kobebisela nga bafleur. Yango omoni bafleur, omoni ndenge eza désordre. Te, nakosala ngo papa oyo osepela. 3 mois c'est trop. Omona pena ya jungi ezala pelouse, omona propre. Eza na tuyau eza kuna ya mai, otie kuna mai aliji. Koarrose awa, toza na elanga. Kasi tuyau otie na pompe, ale oyo koarrose po toza na elanga. Oza koyeba. Ateki bafleur poussière. Ata yo ndenge bafleur ezali, ce n'est pas somi nzela. Okei, oza na telefone? Telefone déjà, mais ezochauffe. Eza na mpa. Soki babengi, omona pere kaka ekoti chauffe. C'est-à-dire eza kochauffe? Eza kochauffe. Wana ezoliaka nga mpe crédit pambapamba. Telefone yango nazoyiba te. Soki eza nini, tala ibokolakisa. Wana eza mpa. Ezochauffe. Eza en fait moni na oyo nyonso eza bafleur oyo ya rouge oyo. Bonjour mama. Obiki bato basérieux. Bangani wana? Agence Expert Frais, bonso benga siko. Babengi yo, balobi nini? Ngani visa ebimi? Ebimi déjà, nyonso eza déjà prêt. Kaka ndenge nayebisiki yo, 2 jours ji, c'est trop. Ale, ekobima, kobanga te. Mama azo voyage. Mama aza. Papa, wana eza problème. Te, aza moto, il faut koyebisa ye. Aza moto oyo toza na ye, il faut azalela akoti na famille te. Aza moto oyo akoti na famille, c'est-à-dire soki likambo ezali neti ya voyage, okobombela ye mpona. Merci papa, naza na porte. Hein? Oui, Nadine Belle, comment tu vas? Oui, ça va, je m'apprête déjà pour un institut. J'ai dit, ils m'ont compris, et les cas. Bon, en fait, tosali nini moko, on a préparé quelque chose, bah, étudiante, bah, étudiante, bah, étudiante kaka. Président Bodis a financé biso quelque chose pour que tosala mwa barbecue moko ya biso kaka bafille. Est ce que possibilité ekozala oya ozwa baimage eleka na Desco TV? Tia, je vais te donner quelque chose. Eza buzobe. Bon, d'accord, retrouve moi dans 27 minutes à l'auditoire. Yaka na auditoire na biso wana. En fait, dès que tu es dehors, obengi ngai 27 minutes. Nayebi awa so nazwi taxi, naomela nanga te, naoleka nano epa président Bodis. Nakute na président Bodis na so nakute na président Bodis, naomela te. Nabeti show Katala, aza juste quelque part ana resto famille ya délicate wana. Na récupéré biso quelque chose pa Katala et comme ça nakomi na auditoire. Donc je ferai 15 minutes plus 7 minutes kaka ya kokóma na auditoire. Yo dans 22 te? Ok, c'est bon, totiaka 27 kasi. Comme nga na osala 22 minutes, yo yaka bakisi 4 5 minutes, esala 27. C'est bon. Donc tu es dehors na institut, oh, tu m'appelles na obima wana mpona poso quelque chose. S'il te plaît, ne manque pas, s'il te plaît. Nazo mémé, tu viens, yaka na institut. Bele mon sac, s'il te plaît. C'est bon mbela, tout à l'heure. D'accord, d'accord, d'accord. À bientôt. Nga na osala 22 minutes, oyo bati 5 5 27. Ojonga fana oka fièvre, moyen te, naokoka te. Qu'est-ce qu'il y a? Ka malili, nakomela na ngai bikapi kosila nanga. Kaka malili, nakomela na ngai bikapi kosila na elango oyo ezoya mabe mpenza na bafièvre. Viens. On y va, je te dépose à l'hôpital. Ah, mémé. Eza maladi ya bahôpital te. Yo ozalaka boye, yo oyebi ngai nkoko no nalingaka tonga te. Est-ce que tu sais que tu es malade? Nazobela te, nalobi noki kaka malili. Depuis butu koronfle na se, nayebi yo très bien. Soki ozoronfle na se, c'est que eza début ya fièvre. On y va à l'hôpital, on te donne une piqûre ou soit on te donne les, on te prescrit les médicaments avant. Komela bakisi na ndako, ce n'est pas bon. Ce n'est pas moi kozwaka bakisi na ndako sans pour autant oyeba maladi nini ozobela. To tu ozwa ibicap, oyebi soki oza na nini? Est ce que soki ibicap wana bamela yango, pourquoi? On y va à l'hôpital, on va t'examiner et par là, on va te prescrire le médicament. Tu sauras maintenant de quoi est-ce que tu souffres, tu prendras quel produit contre la maladie. S'il te plaît, on ne va pas te donner la piqûre. Bon, en plus, sur le médicament, on met. Hey! Yo mpe na bafrançais no ebele ebele na te donne, te donne, te donne. Nakokende te mpo bakopesa ngai batedone batedone wana, baboyi. Nazoyoka fefele eza elanga na kokoma na ngai bien. Bango ngai oyo na ye yaye na place ya mama ayebisi ngai lobengi ye loyebisi ye lezembe bana moko na lupango na ndako agangi gangi alobi ke oza na raison atiki aza kosala mosala ya mpe bapaya bayaki nana benga wana nzela eza na ye. Oui, visa ebimi, nabengaki mpo visa na ye deja est disponible, donc okoleka na caisse pour récupérer visa na ye. Ah. Bazelela mama oye bato balingaka maloba te, alekaka nde mosala. Otango na nayebisaki ye mpona 2 jours, atiaki te. Omoni so ntango ebibi boye na ndako na tiki na esele ye azalaki expert kaka na oyo ya ye wana ya 3 semaine 2 semaine wana epana ngai ezalaka te. Omoni siko boye esele okoti na ndako na kesa patron nakoke wapi na yo na ye yaka na yaka yaka yebi yo naza na ngambo na yo osalisi anniversaire na yo, obengisi bato, bosali lia na yo. Eza yo kanisiki soki obengisi ngai na bu oza kaka do oyo kopesa yo na anniversaire. Nabengi yo me oyambaki te. Yo obengaki ngai oyabi te. Moto aza koyebisa nga ngo babinda aza koyebisa nga te tozalaki na anniversaire te. Mais orate te prochain anniversaire. Te, ngai yanga naza kozwa ngo makasi, naza kofuta mbongo na resta, naza kofuta na resta. Soki na bino kopesa nga anniversaire. Très bien. Alongwama boni bino bana baa bien? Boni bokutanaki na Anifa Kulanga? Ah. Alandi bana ne na France, Sephora Dialongo na Sencha Dialongo baza na France. Ok, Rachel, ngai tosola ngai nayebi te nga na nasali deja mpe mingi mpo na bino. Je crois yo na oza na poto wana, eza nga nde moto natinda na poto. Lelo yo mpo koma osala okozwa lelo papa oyebi makambo nini asalaki, ndenge atekaki lopangu. Nayebisa akendaka mbandaka na bangala, akende koluka abanda kosala commerce. Lelo aye Kinshasa maboko pamba. Naboyi mwasi na nga koma mal à l'aise mpo ndenge de abandi mwa babiloko mwa mike mike awa. O biloko aza kolia na ndako eza gu te, baonamba na gu na ye te, boye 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 boye. Alors nayebisi Amour abanda kolamba oyo eza gu na ye, biso toliaka oyo ya gu na biso, ye mpe basalaka gu na ye. Mais nayebi ke makambo oyo ezalaka boye. Oyebi ntango Bible elobaki l'homme quittera, donc kokite ezalaki tokite mpo tokima baproblème oyo ezalaka na famille. Donc mobali oyo esi abali na mwasi bakovanda esika moko na famille te mpo baproblème ezalaka kaka. Ah. Donc ndenge bandi boye, lobi ekóma baproblème. Omoni papa aza papa aboti biso, ntango aza na ndako na nga, ye aza komona kaka aza na ndako ya mwana na ye, donc akoki kosala n'importe quoi, n'importe quoi, oyo nyonso alingi akoki kosala. Or ayebi te wana mpe aza mwasi nabalaki, ye mpe aza na motema na ye. Ntango mosusu makambo mosusu akoki kosupporte te. Moni oyo ngai nasupportaka yango te, papa kosupporte ntango mosusu epa na ye. Alors ndenge abandi na baexigence boye, makambo ya kolia banini ebandaka boye malemi malemi, lobi ekokoma o mwasi no aza mabe, akoma tya mwasi mal à l'aise. Yango mona ekoma sikoyo Libala bato ekomi kobeba, lobi ekomi koluka ba séparation. Alors, nalingi ngai na yo tomeka kozwa solution. Na minute oyo naboyi, soki balobi akende kofutela, ekokoma neti babengani ye na ndako. Nalingi toluka yo luka mwa parti moko, nga mpe naluka parti moko, tomeka kosomela ata mwa esika moko boye avanda ye moko, biso tobanda kotiela ye kaka ba provision, kolia na ye tokipaka yango ke abanda kozala na bandako ya biso bana, ezala bien te. Ye aza papa, donc naboyi fo totya ya l'aise. Eloko na yenge naswano yango wana, Rachel. Oza komona balesi oyo naza kosala eza bacommande ya bato oyo basengi deja neti awa ngani pasteur Eva Buka oyo ya église Memos, ngani mobali ya Mamutete, ye aza kosenga nga ngani ba instrument meme ma ngani bishop Mafu Maswidi, Mafu Matwidi mobali ya Désir, mama Désir wana bato yo basengi mpe ba meme micro po campagne kala mingi te eza kobanda. Oui, ayebisenga ngo, informe nga ngo déjà. Ayebisaki yo? Ayebisenga. Oyo nasengi, omoni bakiti oyo balokoko wana ya 1 plus James Mbokolo asengi yango, oyele ye 5 bakiti wana. Ngani mwana oyo ya biso ngani Prosper Bateka oyo azalaka na ekolo na ye awa na ngani na Yolo, ye alobi oyela ye ba douzaine ya ba polo ba Lacoste, eza mpona propagande na ye. Ye aza député provincial ya Ngiringiri. Oza komona Bateka yeli oyela ye 500 Lacoste. Bonjour. Bonjour. Te mpo namoni ozoluba makambo ya kopostule yango, napusani nga mpe na postule. Ya ba sentinelle. Nga na postule awa na mama yemo charge ya morgue, donc bato nyonso bakovote nga soki baza na ebembe, formol eza ofele. Yango nalingaki naloba mpona bapolo ya propagande na ngai. Donc mpo olokota ye wana? Na jigida. Eh, dire. Dire okutika biso awa. Olonga. Ça va? Ça va. Eh, yoka. Njini. Omoni napesaki yo 20 dollars. Okende kotindela nga carte. Maintenant 10 dollars oye nango te. 10 dollars? Ah. Ntango tikali sikoyo nakanisa kobosani yango, naliaki yango. Naliaki yango. Na permission nani? Nayebi kaka pato abusani na ye, nalia yango mpe biloko malunga te. Eh. Namemi ngambo ngai nde. C'est bien. Nini yango etindi ngai? Tika biso. Tika biso. Merci, olimbisi nga. Kende, tika biso. Zela nga naza koya wa. Zela nga naza koya. Yo bakolongola na salaire. Tika ye. Salaire yango eza combien? Osoki bolongoli esalama. Oloba nini? Nazoloba nayo te na mesana bilubili ya boye. Eh, salaire mwa 10 dollars nalia ya pasi wana. Moni tata oyo kolandisaka ye maloba te. Oza koyoka soki aza koloba ou bien oza koloba, olobi kaka moko esili. Soki adi obengani yake mosika, ce n'est pas ye aza koloba, yo olingi oloba non. Baby, papouche, papouche, chérie. Baby, tootuli na restaurant toya sikopa na yo. Boti kolia ozoya pa na nga donc yo mpo ya pa na nga fo boya bino mibale ye transport na yo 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 nga naloba na yo osalisanga nini yo Cardozo, éduquez mobali no, s'il te plaît. Éduquez. Matabu, mata. Eh yo, zonga. Zonga. Ba mesho na osilisa ngo moko moko. Matabu. Eh zonga. Okebi, mata. Sala age. Claudia. Claudia. Allez, kota. Kota. Na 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 mbanda pakati ba ba lupango clôture eza. Ah, matikita. Oyo mwana nchuka. Ya ndeke mwana nchuka. Matikita. Mati ah matikita eh. Namona yo obe na foto nde nazalaki eh, na coupe moko epasuka boye osalaka jongo eh? Bakangi yo be nango bango libongo nateki ko biloko nyonso kuna na libongo nayebisaki tata na bino ayafa ayafa biloko mpo bato baweli baweli nalobi natiki kopopola ngai tika nalobi nayela bino mwa libongo wa sasa o pesa botekaka mituka ye toza na tusha likolo. Eza etage. Eza etage. Mwana somba lupango kima ya ya mwana na bino oyo mama nalobaki na yo akanganga na ngai navandaka na soignere bino. Tata alingaki abela, abelaki makasi bongo. Soki ngai ndenge nazwaka ye na ntina ndako mpo ngai nabota na ngai na mibali sambo, mwana na mwana na tata na ye. Bandeko na bino batikali kuna na mbandaka. Tata na bino nalingaki ye mingi, nga moto na soigne. Alobi na ngai te, moseka ndenge eza ngai natika bana na ngai. Ngai nabi aloko otika bana tokokola nano. Mama, oza rapper? Oh, ozotuna bonkwane okanisa neti olango ti mwasi na ngai yeyo, mama na bino yeyo, mama na bino yeyo, moto ya bokoli ngai na mbandaka. Sikoyo yango oza bafoto na ngai omemi okelakisa ye? Ye mandefu naki mokolo mwa ayebi yo ntango ozali mwana moke na présente yo ntango ozalaki na mfeti. Na bomwana ozalaki nsima nyonso esili. Akoli foto mpenza, tala nsima. Akoli. Bongo sikoyo mokolo ndako nde nani? Wana yaya na ye ya libo. Oyo wana na nzakolo batie na kosokolo. Te, asa ya monene ya. Olobaka na ngai ya dia tel asalaka bafilme moko kuna oyo commando swa ye wana. Moto asala bafilme eza ngai, eza ye te. Oyo akendaka kolibere. Obeta ngai. Émotion ya bambata makasi. Biso bato bangala. Bangala sikoyo ezalaka nini? Soki oza na moka baje de main wana ndeki mongala papa nga na kati. Oyebi boye boyamba mpe bato te. Nauti libongo na mpe natangi ata mbongo te, bopesi nga mpe esika navanda te, botuni te ata gu na ngai te. Finalema ya nini? Mwasi mwasi ya yaya na yo aleki yo na kei. Tu connais pas comment transmettre la joie au quelqu'un. Okanisa nde tolango ya somide masanga fuyeba. D'ailleurs nga na ntina ye na ndako mobulu te, respect na mama. Respect na mama. Climatiseur yokotaisa mbandaka. Anakoko. Kota. Malili. Malili wapi? Kota. Yo kuna na mboko sokulaka na liziba ma ya malili te. Kotelanga te. Nokoka te. Bakata nde tolango ekota mboko. Marie. Oyo ezomonanaki makambo ebandi na ndako. Ah bon, non, récupéré. Nani nani Cardozo. Nalingi les choses ezala au clair. Naopekisa yo na Claudie. Asali. Nabi na okaki nalingi te otambola na Claudie. Na mpenza sérieux nde naoloba. Mais dis-moi pour quelle raison, non? Oyebi Claudia plus que nga. Pour moi, Claudia, na considéra, na considéraka ye comme une pute. Awa, oyebi ndenge avivaka. Omona ye na ba professeur, na banani, ba commandant, tout ça, tout ça, ba colonel. Donc, eza eloko nga okoyebisa yo te. Alors, nde na olingi ozala ya nga, nalingi te namona yo na moto moko akoki koinduire yo na vie moko so ya ndenge ndenge te. Nalingi te ovivre na Claudia avant ke na bando bakisa bamakambo mosusu. Donc, oyo ya mokie na yebiso yango wana. Mais Papouche, tu le sais très bien. Depuis qu'on s'est connu, omonaka nga na mobali te. Tu le sais, non? Parce que oyebisa ngai awa bando kobebisa nga wapi? C'est une copine que j'aime beaucoup. Towuti na mosika. Donc, nayebi ye ndenge yo moko bibi ayebi ngai. Et du coup, nakataka relation ata yo moko s'il te plaît, bébé na ngai. Éviter, oui, peut-être je veux commencer à le faire. Mais kokata mbala moko, eh, elle n'est pas moi. Moi, je suis Cardozo et aza Claudine. Oyo ye asalaka etali ngai te. Moto na moto aza na but na ye na université. Nayebi eloko na ye kosala. Et c'est toi que j'aime. Elle ne peut jamais m'influencer à faire quoi que ce soit. S'il te plaît, ne me demande pas ça, pardon. S'il te plaît, chérie, demande-moi autre chose. Please. Non. Oyo na bino yo, hein? Yango wana. Okomplike nga toyebi nga mpenza. C'est bon. Oui, c'est bon. On y va, on va faire un peu. J'ai quelque chose. Tu choisis? Fais ton choix. Tokóma na famille resto. Et pas kaka là. Oui, naza na rendez-vous na ye na mila aleta nzela. Après ça, camarade après moi abengai nga président Fumu Voilà. Donc abengai nga atie nga quelque chose, toke na famille resto mange et puis toke na chose. Ça bon? Pas du quoi. Eh, Tracy, on fait comment? Mais je n'attends que toi, non? Ouais, c'est bon. Ouais. Je t'adore, mon papouche. On y va, chérie. Nanga liboso, non? Oki bololi nga kutu pe te. Eh bon. Yo fo ndako ya 3 chambres de salon, cuisine, salle de bain. Etikali na niveau ceinture. On atiaka ceinture. C'est bon. C'est bon, mon cœur. Je suis pas d'accord avec toi. Na likambo. Awa ezali mbandaka te. Bonga na bia bikolo. Non, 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 non. Il faut ocalculer ba monini oyo okoki koloba liboso ya bana. Bana na nga baza bien éduqué. Et puis yo ye na kuyamba moko bandi koloba ke oh te eh, nga eh, na bota bota publicité. Hein, publicité. Eh, Bota na biographie mibali na ebele. Biographie na yo sikoyo il faut beta lisolo pa bana. Comment ça peut-il omonaka mobali na mwasi baza ndako moko mais bamewisa na bao bana nyonso baza koloba papa na biso yeye. Yo oza na secret te. E biographie na ngai. Non, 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 Kufa baloba o azalaka na bana sambo. Nga mona milobela na à titre posthume nalingaka te. À titre posthume il faut osala yango awa. Olingaka te na ndenge nini? Sikoyo nakoloba na nga te omemi nga nde mpo nazala baba. Non, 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 non. Nalingi ozala na éducation. Eh, ya mokolo boye. Ah oui. Respecte bana na nga. Nalingi désordre te, nalingi maluba na yo ocontrôle yango. Eloko te maswaku omemaki nga olobi na nga bana mpe bazalaka na mposa bamona nga yo moto olobaki na nga bongo te. Mais nalobaki na yo te koya koyebisa bana biographie na yo. Nalobaki na yo te oya kosimbaka bana na nzoto lokola mibali na yo. Awa oza na libongo te, eza mpe mbandaka te obamba foulard nde obambaki nga. C'est mes enfants moi. Kuna mpe yo moko otombaka te. Natombaki wapi? Yo moto obamba nga foulard. Naloba na ngai te soki nalobi awa Okanisi yanga na esaki ya bien fufu. éduqué. E biso etie ndenge na biso, etie ekolo na ekolo, etie na ndenge na Ah, te eza na ndenge na. Eh, biso tobandaka na biso. Ah, Eh, ata oba. eyali ndenge na biso. Ngai nayebi mundele alubaka. Eh, Mais bino biso bolubaka te na obambaka na foulard. biso. Soki mpe foulard eza te oyo okweli mobali. Eh, eyali nango ndenge na. Sikoyo biloko wana nyonso il faut contrôler mentalité na yo parce que bato babalokanisa nde tolangwe. Mais toi tu prends pas l'alcool. Donc il faut nge vwanda na mwa Sikoyo kuna ba lucide. ba pigeon moto bafandaka. Ba pigeon te ezali ndako ya bato. Batia ba locataire na ndenge ya nsima. Batia ba locataire? Oui, baza ba Lokola locataire. nga na ya ba obimisa bango. Po basala. Tokoma ebele. Te. Bango baza na vie na bango kuna. Awa pe biso toza na vie na biso. Eza Bakata vie ta yango. vie. Vie ta vie donc bakata yango. Omari. Eh. Pesaka ye conseil ndenge ofandaka na ye osololi na ye kaka nde ozonga olobaka na ye boti na olobaloba ozo comprendre te monini na oloba camarade na oti yo nde oza ami intime no ake boza na ye azongi boza na ye voye lokola michel vraiment ano kitoko te elongi mabe lokola soki nini apela mbongo te famille ya babola famille ya bato ya pasi mikaka ozomaki mobali amipesaka makasi ye wana. Dorcas, amour eza aveugle ma chérie. Alingaki kaka bongo. Mado, nga mpona Cardozo ye. Namona oza yango ka normal ye parce que bana mbongo ye aza na papa ana mama ati lokola biso bantelantela oyo oh, nga mpe mobali mbongo se na liboma eh, kana vie ya pasi oyo ati lokola biso bato oyo po tozwa mbongo po totambola butu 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 Omoni neti le jour wana kipapuche. mado Omoni kipapuche so oluka papuche luka papuche mwa apresentable aopesa mpe mwa valeur obimi mpena papuche na wana nyonso adorable. C'est bon hein papuche na yana c'est bon mpe michel wana ah Eh, ateka alonga yaya toboyi na biso te keka oza mwana bonne vie mais michel akoma na osambwisaka ebongo te akoluka mobali moko boye apesi ye mpe valeur ata azopesaka ye mbongo ma ye apesi ye valeur mais michel azosambwisa ye na tala ngai soki azalaki camarade na ngai nde yo bozalaka na ye Eh. mais déjà azonga na alignement Nolobeli ti suka wana na kati ya institut nakoma okende soni ata totambola nzela bakotalatala ye na nzela babikaki ya mobali na voye soki aye na minute oyo désordre ah Nakomema mabe pa Cardozo kaka oyo natika ye eza bolingo na bango ye nalobelaka ete comme si naotelemela bolingo na ye natiki mama natika okondana nga aza mwa moke tayebi makambo osala Bino na comprendre bino te bozokota na vie na ye mpo na nini eza vie na ye ye moko ayebi makambo nini osala bokipe makambo na bino. Mais oui eza bongo bolobi na moto azoloka na ye te akangami na mbanda ya bino nini. Oh, bokontinue ti wapi? Ok, merci. Nazo raisonner orchestre ya mboka soki okoki makaya bozwa wapi? Oraisonne sur eloko wana batekaka makaya bo wapi ya kokalinga enanko nako nako nanko nako nako enanko nako nako Tchelangango nanko nako nako mama pourquoi yoche nanko yokeloko yo toke. Mama pourquoi ye yo tshena nko nanko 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 Mama pourquoi ye yo tshena nko papa ye biso baklasse tumemeli bango kimongo we Fabrice Mola Fabrice Mola ya Sorgan Tseka Sorgan Tseka abengaki nga ti alobi te ndoi soki omonaki na bayaki koyokana te yebisa moseka alimbisa ngai nakendaki libanda na konte ya mosala oyebi nalingaki bana nazwa likasa na katisa Sorgan Tseka sabra nalobi na ye bon sala effort nge bokile moseka yo moko obenga moseka natindeli ye libelo alobi comme ça semaine oyo lokola aza libelo natindeli ye libelo na ye akobenga yo ça va chichi chichi mama batekaka makayabu wapi ya kokalinga nako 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 Maman, bonjour. Ça va? Ma fille, ma, ma fils, ma fils, mwana liboso yeyo. Eh. Oh, olukaka komba ba acteur yeyo. Ah, yeyo! Oh, papa, boni! Kai mama na yo. Fais bisous à maman. Bisous. Maman ya Didi. Didi. Ah, oh, moseka un peu de tendresse. Naloba ye no déjà ti. Oh. Maman, oyebi kala? Ah, ça va! Ba mobali okoli! Eh. Oh, mama na ya. Eh, ye azalaki acteur mpe kona bunda. Nabunda libanda. Nabete bato ebele nazwa kutu trophée ya bembe mpo biso kuna bapesaka ba biloko ya bembe wana mongoso bapesanga mpe nini toliango une semaine ndenge mama na bino nabokoli tata na bino kuna na mbanda ye moto nasilisaka mbongo ya lupango oyo tobanda kolia na ye lelo nayaki atonela te eza verité mwana nga liboso te eza eloko te toliaka yango ndambo ndambo ye moto abandaki kogere ngai po biloko esili kuna na libongo na libongo nateki na ye na mbongo nano natali namemeli yo mwa ndambo agene na libongo teyebelaka gene te ozomona te deja aza na besprit te na comprendre deja natie awa po awa bino biloko ya mindele sama madame bokilo moseka bokilo pardon alobi toyambi yo malamu nga mpe nayambi bino tata mwa eza so bokoti na bino biso continue vi na biso openi esuki bie te mama ezala nde boye yomoni ya mboka mbandaka okosomba ngolongolo otala namoni bazosala bino biloko beba moteke nga bosalanga mwa malemba ata mwa tuka wana na kolia mama mama kunyokwama te ye moko ndenge aza boya kobanda kolamba na ye bankuna biso tomesana oseka boye te osali mabe oyo omoni mwana baza kopresente yo mbala moko oza kokanga ye na makasi yango yo nayebi te basukoli yo na mokuwa mokomboso nayambi mwana te ozoyamba mwana saint andres etandula yango ezalaka ndenge nini nayambi mwana na ngai namoni ye nalobi papa bien nayambi mpe bokilo na namonako drole boye na kibumuntu boye oyambaka bato na brutalité mais quand tu es avec moi là-bas oza na tendresse ebele bamongo seko esopi yo. Na olobelo mpo na oboyaka oloba na lango. So olobi bato bakokanisa ndeti olangwe ti. Mpo nakanga foto na Lumumba mpo bamona ke nayebisa. Ah, okanga foto na nani? Na Lumumba. Lumumba akufa. Bongo evanda na mwa luzito. Tala, yebisa petit amela gene wana. Esale te. Mosika. Abunda bitumba. Mosika ye amesani na bagene ti. Yo biloko melisa ngai yango olingo balomelisa mwana na ngai. Po mwasi asantiri ye. Asantiri ye nde. Mwasi azomona na mosala. Mosala bamesana banda kala basalaka bongo. Bo bayebani lelo. Aolia ye nzoto mwasi. Eh, kote nzoto nde aza kolia ye nzoto. Na bando osalela ye bebaka kozonga nzoto. Osala ye bebaka. Eh. Nasalinga nga moko na baki. Obanda ngo ndele. Nayebisi ye akulupi. Wana courage. Ali mwana te. Ali mwana mwana age ya boye bayebisi yo moto asimbi monduki batunaka age na ye. Bino mpe bamongo olula mpe monduki ya mwana obandi obeta masasi. Bongo ekobeta masasi te. Omesa. Kaka. Tika buzoba. Ya omona aza na ba AK. AK. A calibre 12. Te yo sepelaka na mitraillette nazalaka nango te. Wana masasi ya kala. Tanyama na bango. Sera ba cowboy. Tanyama na bango. Yoka nde ezalaka olela ya kala. Nazoya sikoyo, nazoya. Boza deja na bureau? Bozwa nga wana, nazoya sikoyo. Mon papouche, mon amour, hein? Bébé, chéri. Chéri, mpona présente ba camarade na nga, Ballon, Claudine, oyo papouche na nga, bébé na nga oyo asalaka edo mikolo apema na kimia, komona ye populaire. Bon, nga nde eza boye babengi ngai, il fallait nakende kolibere babiloko mo boye na mosala, nazozonga siko mpo bato bazozela ngai. Mais bino bocommande déjà, nga nazoya. Non problème, chérie. Bocommande, nazoya sika oyo kaka. D'accord, bébé. Ça va, ça va. Ne traîne pas. Nakomela, nakolia, bocommande. Merci beaucoup. Ça va, nazoya, nazoya sika. Mado, eloko eza nini? Oyo namona misu na nga. Papouche na nga ballon. Eh, moto wana bambongo ndenge naboya ye. Eh, to ba ballon. Mama. Balinga kaka ma chérie, balinga baboya pe kaka. kaka. Moto so ala mbongo nopesi ye bolingo, ya pesi yo mbongo, échange. Obiki na regrete. Mama, tofanda tomela tolia. Obiki na regrete? Mama. Mado mpo na mbongo. Mais non, mokitya valeur na yo, mitano nde ozalaka nano. Mais eloko wana, nga kuna nzela namona ekute. Eh, Nzambe alola, Nzambe alola, Nzambe alola. Sikoyo abi tokomande ya komela na ya kolia, bolia te, bomela mpe te. Eya mbongo epesaka motu valeur, ata nde aza na so aza na mbongo na apesa nga valeur na akomaka na mbongo ebele. En tout cas tolia so boboyi, nga ake na kolia. Totumba ye, totumba o, totumba ye, totumba o, totumba ye. Totumba, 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 totumba mbeka kati na loyembo. Yemba, yemba, yemba tokoyembela. Nzambe ya kolinga nasalela ye na nzoto na motema mobimba. Motumbi mbeka kati na basantu, biso banso toyembela ye, tobinela ye, ye. Hey, hey, hey. Biso bastoyembela ye.